Bible Mudiana, Musi Mudiana, the color is black. It's like that, but one can say smell it. Bonnet. Pandémie du coronavirus dans le monde, comment les pays développés y font face. Dans le dossier santé d'aujourd'hui, on revient sur la situation de l'Italie avec le témoignage d'un médecin congolais, Dr Bonaventure Mabisombi, médecin à l'hôpital public Ast Bergamo Est Bolognimi Seriate, insiste sur l'observance des mesures d'hygiène, seule voie de sortie. Plus de détails, Peggy Wabeno. L'Italie, épicentre de la pandémie en Europe, n'a pas pu prendre les mesures de prévention très tôt. Aujourd'hui, c'est une véritable catastrophe, affirme Dr Bonaventure Mabisombi, médecin spécialiste en chirurgie générale en Italie depuis plus de 30 ans. Au début, ça semblait une blague, une grippe normale. Au fur et à mesure que la situation devenait de plus en plus critique, alors nous nous sommes rendus compte que c'était du sérieux. C'est une situation déjà jamais vue. Les Italiens eux-mêmes disent que c'est depuis la Deuxième Guerre mondiale qu'ils n'ont jamais vu autant de morts comme ça. Puis le 21 jusqu'à aujourd'hui, l'Italie compte à peu près 62 000 cas des malades de coronavirus et on a dépassé les 7 000 morts. Des morts, des guéris et des patients malades pris en charge. Dr Bonaventure insiste sur le fait que le coronavirus n'a pas de remède. Tout ce que les médecins administrent, c'est un traitement de support. Les patients atteints du coronavirus sont des patients très complexes. C'est un virus à RNA. Donc, comme tous les virus à RNA, il n'y a pas de médicaments appropriés pour les soigner. Jusque-là, nous sommes en train d'expérimenter une série de produits, entre autres la chloroquine qu'on est en train de commercialiser chez nous. La chloroquine n'est pas le médicament qui soigne le coronavirus. Le coronavirus n'a pas de médicaments comme tout virus. Il n'y a que la prévention. Le coronavirus se nourrit de l'oxygène et réduit le poumon en sang et en pus. Comment sont soignés les patients atteints de la maladie? Le docteur Bonaventure Mabisombi répond. Les patients avec coronavirus qu'on est en train de soigner, on leur donne des traitements de support. Là, on est en train d'associer la chloroquine ou bien la hydroxychloroquine qui est son équivalent à l'azithromycine, le paracétamol en cas de fièvre et les stéroïdes en cas d'insuffisance respiratoire. Et puis, il y a une assistance mécanique un peu plus invasive au cas où il y a une forte insuffisance respiratoire aiguë, ce qu'on appelle en anglais ARDS. Là, il faut installer absolument l'oxygène parce que la caractéristique de ces virus, il se nourrit de l'oxygène parce qu'il s'installe au niveau pulmonaire, il les détruit systématiquement en les transformant pratiquement en pus et en sang. Donc, vous n'avez pas la capacité de récupérer les patients. La plupart des décès, c'est dû surtout aux complications des infections pulmonaires. Il estime que la RDC n'est pas suffisamment équipée pour lutter contre le coronavirus. Pour le docteur Mabisombi, seules les mesures rigoureuses annoncées par le chef de l'État peuvent aider les Congolais à prévenir la maladie. On n'est pas suffisamment équipé pour affronter ça, mon frère. Je vous dis avec clarté, l'Italie, c'est la 7e puissance économique du monde. Et on a un système sanitaire qui est l'excellence de l'Europe. C'est le premier système sanitaire le plus efficace de l'Europe. Mon frère, malgré qu'on a mis tous les moyens à disposition, tout ce qu'on a comme équipement, nous sommes aux abois. Donc, je loue l'appel des chefs de l'État. Je m'associe pleinement parce que c'est l'unique façon d'anticiper les mouvements de cet ennemi que j'appelle un ennemi invisible qui agit avec des armes non conventionnées. Parce que sinon, mon frère, si cette pandémie arrive chez nous, ça sera de la catastrophe. Pour le docteur Mabisombi, médecin congolais installé en Italie, les Quinois doivent suivre scrupuleusement les mesures d'hygiène rigoureuses pour que le coronavirus ne prenne pas de l'ampleur au pays comme c'est le cas sous d'autres cieux. Bonsoir.
ezali ngai ndeko na bino ngai frère na bino ngai leki na bino donaza nyonso to mpo na bino na kombo ya Nico Fernando nasali un peu de vidéo mpo na meka koexplike monde ndenge nzambe alobi oyo yo yebi to oyo yebi te fo koluka osala to wa apprendre botala lelo ndenge monde ekomi na vitesse ndenge ekomi otambolela mais fo tolinga toyeba ke monde oyo eza ya biso te ezali nzambe mutu akelango ndenge akela monde oyo fo tolinga tolanda banorme ndenge ya tindi totambola na mokili oyo botala lelo eloko ekomi koningisa monde oyo mutu nyonso to asatandaki nango te mais nakokoloba botala nano verset biblique botala na Jean 14 na premier verset ti na deuxième bon toi na tante to meka kotanga po vidéo eza na minute amke Jean 14 premier verset ti na deuxième oyo akoza na Bible ameka kotanga makomi oyo eza kuna na kati bon eloko tolingo lobela concernant monde nde ekomi kotambola botala maladie oyo ekuti kobima ya coronavirus ndenge epanike monde ndenge esali monde banini mes frères et sœurs oyo ezali réalité ndenge monde ezotambolela tozwa yango black te tokanisa teke ezali ke black to nini non eza réalité mpenza ya monde etambolaka boye ndenge bozomona soki oyo baza na connaissance oyo bazolanda ba internet oyo bazolanda ba documentaire na ba TV boko comprendre évolution ya monde ndenge nini etambolaka donc yango wana nazosenga na bandeko bomeka kosala effort bokotaka na ba documentaire ya monde pour bo comprendre ndenge nini évolution ya monde ezotambolela à part ça eloko esa tonenga ikena meka kosala vidéo oyo po na utotala DJ Arafat a auto kufa na année passée na mois de août mais avant kufa wana déjà na pesi bino date a kufa le 12 août 2019 mais avant kufa a uta kosala déjà vidéo moko concernant coronavirus alobaki pena ndenge lele comme kosala make bako beta batu ou donc à partir à 5 heures et donc à partir à 21h05 et bando bima libanda te ceux qui bobimi bako beta bino donc eloko yo eleke linga yangwana bomoni na lobi non na koko tika bana nzambe te faut to comprendre évolution mukili ndenge zo tambola ceux qui oyo ngana ngai te na lobi yango DJ Arafat a fait dans lobi yeyo ceux qui bokola na image oyo ezali ngai te za DJ Arafat. En tant que juge, le coro est des coros et puis j'aime m'amuser au coronavirus. De 21h à 5h, si tu t'amuses, on te chicoter. Et puis il défend personne. Il n'y a pas fait non, ce sont des fans de ce côté, donc faut tirer ici l'ami. Et le Yoruba n'est plus les trucs, ouais, c'est maladie. Donc si tu vas quand tu chicotes, reste sur toi. Ok? Donc ciao ciao. Et puis dites aux gens que je joue les messies là. Donc on continue après 21h, ils vont croiser les gendarmes et les policiers qui vont toujours les apprendre à bien courir, hein? Yangwana bandeko na ngai oyo bomoni ezali black te ezali réalité ya monde ndenge ezotambola DJ Arafat ayebaki te akokufa mais alobelaki eloko ya coronavirus oyo ta mutu moko ya monde ayebaki yango te ye ayebelaki yango wapi ayebaki yango na monde oyo ya bango bozoyoka do bolanda eloko bomeka osala etide eloko bokocomprendre réalité ya monde ndenge ezotambola biso to tambola na ki ignorant to ko apprendre tête to ngoyeba te évolution monde ndenge ni etambola ba réalité yango ekoko fongolaka mutu moko na moko mémoire pour to comprendre monde ndenge ni ezotambolela yango wana merci de yango wana do yango wana siko le problème ezali oyo tu ndenge bozomona na eza réalité et réalité il faut qu'on éviter ko bima libanda ko zala toujours na ndako soko moni ko za na problème ya musala oyebike eza musala mutezo tinda yo bima obimi mais soki za eloko moko te o eza benda n'intérêt moko ko sala qui te dit te faut ko zala na ndako bandeko nanga o ezali réalité ya monde ko motambola ko loba te ke ngana na puissance nanga na aboy eloko mo ko sala mapana ngai te non mondo kokota ngo doute c'est ce qui yo loboza na puissance bato pe baleki yo na puissance bayali ozoyoka de yango na sali vidéo oyo
po bandeko na ngai boyoka bomi se protéger bomi batela botalaka toya ba famille to bitika kaka boyite mutu to azana besoin à vivre longtemps dans le monde. Merci et bonsoir à tous. Nico Fernando. Bon, peuple de Dieu, je suis un peu de na kombo na Yesu. Nazana temps qui a rappeler ban nzambe nyonso partout dans le monde et surtout précisément na mboka na RDC. Na Kinshasa surtout. Namoni un peu de distraction et la tibiso makasi natan oh pour mingi babanga ki bamona le fin du monde. Amoni lokwa mingi bakufi ya kufite amoni lokwa la l'équipe ba mususu na valeur. Amoni misuba osala ba vidéo bazo timela ba champagne. C'est comme si guerre en Wesili. Moi na nzambe pa na guerre ici la raté. Lokwa sito kota na kata bitumba ya kobunda po biso moko to kokate mutu alongisa biso ko mona Yesu Masia. Mais ebele na moni distraction. Na lingena kota fero banatongo na moni ba distraction les kema kasta no zela ba poteo ka maté ba sali na nzambe bele nazana tamuke na ekolo balabino lelo nazo partager sango na nzambe te mena ko partager sango o ezo salema buto lelo na lalite na lobite ko bozo zela peut-être bolo ba nzamba tali singa te nazaki na pongite nazwaki pongite parce que na lala ki lobi nazaki vraiment tellement na pongite yango na lala kite et comme vers ba désert muninga na ngabenga na aéroport ya njila sala rakuna asos filmenga en live nenge ba projet basala ki toyebisa ki bino pe bande ko bisa batu to tsango tembete lelo mingi ba finga bande ko na biso ba bokechu lelo mingi ba finga ba diaspora me boyebite ke diaspora aza mutu oyo ngape na zalaki na kisasa to ande ko zo information te me lelo to koma awa to komi ko zo ba information tout près ya mamozo sala me lokuta te ezana bato ba yina congolais lokola Bill Gates azate na mukili oyo. Ils ont Bill Gates, Macron, Donald Trump, ils ont projet au basala qui déjà. Parce que tout le monde en Italie, ils ont koufa et belé na Chine, ba koufi et belé malgré qu'il y ait côté. Mais bah eu vaccin, on a vacciner bangote. Mais bah eu projet pour ça la vaccin, et bah on a qui ça pour vacciner bateau. C'est un poison. Bokeba. Dede les longa imoko na moni on a désert. Soki na bimi bato ça l'information oh ba direct oh parce que ils ont jeté. Na désert muninga na benga ntenga live nazomona ndenge avion babaki avion moko ko s'atterrir na ba aéroport nyonso mais avion uti Chine et na ba kashne eza copie ya Olive Lembe eza copie ya leki ya soi-disant ya Kabila Jeannette Kabila ba yenango pona batu baso ba otango na bopito po bolata yango za poisonné peuple de Dieu peuple congolais yo muto yo kakate keba soko za na kashne te zwata litabakata to mesana na mataba na biso kata litaba to mesana mataba na so ekanga biso banzoto to ozuli litabo bambi mais à partir ino na zolo banana lobaki na lobana moite na tonte parce que ba pasteur ba leka kinanu sikonga ne pese formation ya mukie peuple boyo kanga na pokwa oyo mutazo yo kanga li message na pokwa a partager ngoza jeter avion exo lingi vérifier na luka image ngo na mona ki on otindela binongo lisusu bo vérifier image oyo ba yena avion mobimba ba kashine e uti Chine fallait les kana Italie ska ba kufa elekite et yena RDC parce coroner ça na ngote na RDC pourquoi ba mo gouvernement olinga ke soit pouvoir to zelaka yango nzamba sali grâce to moni gouvernement na ba bêtise bazo sala ba mo ko kunda ba système échange comme ba butu bozala mayele bana na nzambe bana Congo bozala mayele ba kashine eza déjà na aéroport ya Njile yaki depuis 2 heures ya dimanche ya lelo boye benda matoi benda bande konso matoi bozwa yango te oto omone pesa bakabula yango na ba centre na ba école na bopito bo beta yango kara ba vaccin bozwa yango te en tout cas merci message ngana zalaki nango mingi ya koloba yango wana o azana matoi ayoka o azana miso komona na téléphone azomona nga c'est bien moi mwana na nzambe Roberto Silver na lobi na bimi na lobi liboso na bino s'il te plaît na bonde libino ba cash nese wuti Chine za na aéroport Njili et yaki depuis 2 heures et ça copie ya Jeannette Kabila na mwasi ya Kabila soit disant mama Olive o bino ba komisa soki mama di mama cop na bango ya ngwana oya koyoka nga atuka bo panza sango o partout merci nzambe abatela bino toko kufa te totambola système na tona système ya Pissom 23 tona système ya Pissom 23
donc bana na nzambe bozala distraité tango yango se ekoki déjà bango moko basalaka internet. Bill Gates ye moko moto basalaka baordinateur oyo, mais Bill Gates niveau ayinela peuple congolais na niveau ya mokie te, do balingi basilisa biso nyonso. Bozala mayele, bozala mayele, bozala mayele. Peuple congolais soko otelema te mpona famille wana ya soi-disant ya Kabila ekozala mawa mpona biso. Donc bozala mayele, bozala mayele, bozala mayele. Merci, merci, merci. Nzambe apambola bino abatela biso nyonso. Merci botika la malamu.